Shalom, shalom, frères et sœurs dans le Seigneur. Vraiment, nabi ke boza ebele oyo bozo landa émission na biso bozo sepela na musala malamu oyo nzamba inspiré biso pour ko salela bino, pour ko teya bino, pour ko pesa bino parole de motivation. Merci na bande ko nyonso tu ba bengi biso partout dans le monde pour ko soutenir les canis o malamu ya motivation. Vraiment, nzambe ya lola azolo kumba bi te gloire à Dieu. Le loto elino numéro na biso ya sika. Toujours na kati ya likanisi o tozo benga motivation, parole de motivation. Tozo la mwisaba na nzambe. Mais nous partager no likanisi moko na kati ya mukanda na nzambe na mukanda ya Samuel. Na 1 Samuel de place makambo nyonso to evandi. Mais loko eza makambo ya tata, tozo senga ka molimo na nzambe ekamba biso. Tendre Père, merci pour na tango kitoko pesi biso. Tika ete moment oyo molimo mo centre azo contrôle na yango. Jésus-Christ était biso ba lembi, la mwisa ba baza ya bazana maladie, bazana ba hôpital, bazana ba prison nzambe kende ko pesa bango soso espoir ba o baza limité nkolo pesa bango espoir na nzali loba oyo makati na esika oyo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Vraiment na biki boza ebele oyo bozo linga musala tozo sala bino mais tozo senga bino loko moko. Bo s'abonner massivement. Bo s'abonner massivement na chaîne Abiso Tchananga TV. Na Tchananga TV nde boko zo ba émission kitoko lokola oyo yo. Ba émission ya bien lié à motivation. Oyo la mwisabatu. Bo s'abonner massivement na Tchananga TV. Les seuls moyens pour soutenir biso ya ngwana. Bo partager ba vidéo na biso. Bo beta li solo. Bo aimer. Beta li solo ya ba émission. Tinda batu ba s'abonner na chaîne Abiso Tchananga TV. Na bete bozala de suite parce que les chaînes oyo ezo la mwisa. Na tango batu mingi ba telemi na kofinga batu. Na tango batu mingi ba linga ba dénigrer ba vie ya baninga. Biso nkola ba biso non David. Tu donnes que ce que tu as. Ce que tu as, c'est la parole de Dieu. Yango tozo pesa o tozana yango. Yango tozo za tango nyonso tu motivé. Nazo ebisa ndeko moko azola nanga na émission oyo ya lelo. Nazo ebisa ete na yelo lisolo ya mama moko na kati ya Bible. Oh mama oyo afinga maki. Mama oyo bacholaki ye. Na kati ya mukanda ya 1 Samuel kotanga 1 Samuel au comprendre 1 Samuel mobimba premier verset, premier chapitre ozokita. Au comprendre histoire oyo malamu eza histoire ya Anne. Anne oyo bazalaki rejeté. Bible zo accepté Anne azalaki mwasi ya Elkana. Mais Elkana azalaki na bambongo, azalaki na makambo nyonso tu. Mais Elkana azalaki na basi mibale. Azalaki na Anne na Penina. Mais la Bible zo accepté ete Penina abandaki kobota. Penina azalaki na bana. Penina azalaki kopesa bana. Azalaki apesaki mobali na esengo, peut apesaki bana. Mais Anne, Bible bete nzambe azalaki azala stérile. Mon frère, ma soeur, je ne sais pas ton problème. Problème, il y a un problème, il y a un robot. Mais il y a un problème, il y a un robot. Problème, il y a un robot. Mais il y a un robot. Mais il y a un robot. Nzambe oya lola, aza capable. Il y a un robot, ça peut moana. Anne a komaki kolela. Anne a tungisamaki. Prenez les autres tungisama. Parce que Penina a komaki kocholaye. A komaki kofinga Anne. Batu ba komaki kotala Anne, bazotala na miso ya licho. Bazo batala mwana mwasi oyo atelengani vina ekosuka wapi yeboni boye abotaka te na yebi bakombo batu bapesi yo te lelo batu mi bazo vivre situation moko na bavi na bango batu bapesi bango bakombo par rapport ya basituation oza nango peut-être situation na yo eza problème ya kobota batu bapesi yo kombo babi ete ye aza ekomba batu bapesi ye kombo balobi ete yo oza chômeur batu bapesi yo kombo ete yo oza mobola batu bapesi yo kombo ete yo za mutu ya kolela lela. Mais esengo na nga munene ezali ete na tango batu bazofinga mwana mwasi oyo Anne batu bazoloba mabe na kombo na ye batu bazo rejeter ye batu bazo ko insulter ye mbanda nazo ko chola ye Anne akende kolela pa ya bakite. Mon frère ma soeur na ebisa ko likambo chaque fois longola likanisi ya kolela ka likamno pa ya batu. Mutu ya mokili akopesa o solution na problème oza na ngote. Mutu ya mokili akosunga ona solution akopesa solution problème oza na ngote. Eza na mutu moko babenga ke la solution à tous nos problèmes c'est Jésus-Christ. Anne esengo na ngai pa Anne ezaki ete Anne azongaki kaka pa mutu oyo arandaki stérile. Tango Anne akoti na temple. Na kofinga o bazo finga ye, na kochola bazo chola ye. Anne ayeko luka Nzambe. Ndeko na yebi te situation ezala ndenge nini. Yo tango yo kaka bato bazo finga yo.
Tango ozoyoka bato bazochola yo, tango ozoyoka bato bazobama be na kombo na yo osalaka nini? Ozongisaka, okoma kobunda, ozobunda na place ya Nzambe. Mais il a été gardé de silence, l'Éternel combattra pour vous. C'est ce que Anne avait fait. Anne a mis Tungisa quitté. Alela qui n'a pas bateau mokilité. Mais Anne a zonga qui n'est pas mokelinaye. Anne a zonga qui n'est pas mokelinaye. Anne a yaki afukamaki. Dès qu'on a le sambo échange avec la vie à bateau. Ce que ça moutu ya kondima. Anne tango a dit qui bon parce qu'elle zone dima. La foi est une ferme assurance. Et la démonstration de celle qu'on ne voit pas. Dès qu'on a une assurance, on a moni nzambe boyete, mais on dit maïte nzambaza. Ya no zebisa mutu moko. Ozolela parce que o koma ko kanzali nzambaza te. Situation na yo wana nzambaza. Nzambaza capable ya ko changer yango. Yango na tango nyoso za ba problème a sort. Yaka ko luka kanzambe. Yaka ko bondela. Kotika kolela pa batu. Batu ba ko changer vie na yo te. Anne c'est ce qu'il a fait. C'est ce qu'elle a fait. Anne a eu la présence de Nzambe. Anne a eu le Nzambe na kati ya temple. Anne a fukami. Bébé Anne a bandi kolela. Anne a bandi kolela. Tant Anne a zolela. Azolela. Bébé Mosali na Nzambe. Oyo azalaki na kati ya temple. Prophète Élie tanwaye akuti Anne azolela. Pour le prophète Élie quand il était solo, Anne a langue peut-être masanga. Azana quit, a commis dépassé. Il y a un ça la bongo na kati ya église. Ndeko des fois situation na yo. Likolo ya ko sambela na yo bato ko bengo liboma. Tika ba bengo liboma. Yo ndo yebiti na so sambela Nzambe na yo. Nzamba yebi problème na yo. Anne afukami azobondela mosela Nzambe ko bise mwana mwasi. Kino tango nini yo kotika te kolangwa masanga. Ndeko yebisete ata soko lango masanga. Ato sali ndenge nini. Pour la situation na yo, et ça n'a aucun Nzambe ni mtu solution. Dans la c'était mosala Nzambe assez trompé. Pour na kaya Anne. Quand c'était Anne à langue masanga. Des fois de konanga mosala Nzambe ko betso libako. Mutu na Nzamba ko lo bapeli kamombo elembisi yo. Mais ça na mutu moko. O lembisa ka batute. O déceva ka batute. Et ça Jésus-Christ de Nazareth. Et ça Jésus-Christ de Nazareth. Et c'est mon anga monene zakete parce que Anne a reconnu que problème on a nazanango so ina zuelango solution na lukananga bato mokilité problème monene n'est pas bana Nzambe lelo baza bato ya kolela longo na monde ya kolela zala moto za motivé zala moto ya kondima bibilité Anne aye abondeli Nzambe na ye itango Anne azobondela Nzamba lola oyoka ka lusambo Nzambe oya azosaka bato Nzambe a changé ka vie ya bato Nzambe a tombolaka Nzambe azoka biloko ezanga tina apesi yango tina Nzambe wana kote kaya Anne Nzambe kote ki problème ya Anne pe Anne azwaki mwana oyo Anne azwaki ndeko baba ko zali na lupango moko to mibale misatu mais na biso ete lupango Nzambe ko pesa yo eza lupango erulia mama pango na bango eza ko nyoka ya Moïse na ba nyoka ya Pharaon. Donc, babimis na ba nyoka. Metango. Moïse abimisi nyoka. Babi nyoka ya Moïse. Eliaki ba nyoka to melaki ba nyoka nyonso ya Pharaon. Donc mwana oyo Samuel oyo ana yaki kobota. Azalaki renommé. Azalaki mosakoli munene. Azalaki mutu munene na kati ya Israël. Yana ze biso ndeko nanga. Ozolela parce que ebite o eza kati na yo. C'est Jésus-Christ. Christ en nous, l'espérance de la gloire. C'est ça c'est ça yo. C'est que Esaïe. Donc ça veut dire que yo nengo zawana lokola Yesu azakati na yo, Yesu azaya yo, yo bengami molongi. Yo vino esengika échanger. Yo vino kubunga no kaka. Balinga te. Babundisa yo, baswanisa yo. Bafinga yo. Mais nous avons que vie na yo. Le coup là Yesu aza kati na yo. Vie ne bengami ya ko changer. Vie a Anne échanger ki. Pour ta bota ki mwana oyo amemaki esengo na kati ya Israël. Baleka na bango yo lelo. Babi mwana danger lelo. Babi mwana balekio na makambo. Balekio na kitoko.
babali liboso na yo, babongi liboso na yo, basali nyonso tu liboso na yo. Mais ndeko nanga tika na yebisa wete oyo nzambe akosalela yo ekozala munene koleka o bango basi basui. Alléluia, gloire à Dieu. Nazo di masolo ete oyo nzambe akosalela yo ekozala munene koleka oyo bango basi basui. Tika bango bazwa. Tika bango bazwa oyo yo pezali. Soki baboti, tika bango babota. Peut-être yo pe okobota, mais mwana oyo okobota akozala mwana oza n'importe qui te. Voyage na yo ekozala voyage ya sango. Libala na yo ekozala libala ya sango. Bozwi na yo ekolobisa mokili. Bako basimbikisi. Akomi na magie. Akomi bonengeni. Comment ya kobonga boy. Donc tango ana ekobota Samuel, Samuel a changé l'histoire. Donc peni na botaki na yebana. Mais mwana kaka moko kaka, moko oyo ana botaki a changé l'histoire. Yeni mtazaki mutu munene. Yeni mtazaki prophète munene na kata Israël. Yango de konanga. Nazo ebiso ete zala motivé. Zala mutu ya kondima. Ko lembate. Ko désespéré. Ko banga bangate. Peut-être ba égyptien oyo zomona oyo. Ba oyo bazo betelo tolo wana. Ba o ba finga kayo wana. Na ebiso yo komona bango lisusu te. Soki nyoka ya Moïse emelaki ba nyoka Pharaon. Na biso te mwana oyo nzamba akopesa yo akodunda bango. Soki kaka Samuel abotamaki tango Samuel abotami apesi succès Samuel ayebani Bible yo tozobeta lisola Samuel tanga kombo mwana penina. Mbanazo seka yo pa yebite oyo eza kati na yo. Ya na biso te oyo eza kati na yo aza munene koleka waza na kati ya mokili oyo. O baba ke luka pa banganga aza munene koleka oyo Yesu na biso aza munene koleka o baba ke luka pa banganga yango kobanga te tika kolenga lenga tika komitungisa zala mutu ya kondima tanga ka Bible oyo bakosa yo te nzamba za capable ya ko changer vie na yo zala ka na kondima soki anu oyo bafingaki vie ne changeaki à combien plus forte raison ndeko nanga vie ne changer te na biete vie na yo eko-changer. Oyo eza kati na yo pe oyo kobota akozala munene koleka bango baza nango. Ngazo betela mutu moko lisolo zo bisa mutu moko ke oyo eza kati na yo. Oyo kobima kati na yo ekoleka munene koleka o bango basi babimisi. Bango basi babimisi bana. Mais oyo kobimisa akozala tellement munene. C'est pour cela zalaka mutu akondi. Longo na kolela lela. Kokena olela pa ba camarade te. Ko la pe pa bande côté et si que zamoko oye pesa melibiso donc on a devient bête na tomboli miso nanga na ngomba et pas wapi lobiko nange ko wuta lobiko ne ko wute pa mutu mokili te lobiko ne ko wute pa mutu na poto te lobiko ne ko wute pa mutu na Amérique te lobiko na ye ko wuta et pas ye moko nzambe yo tchaka mitema na pa batu longola motema pa batu mais ils sont maudits. C'est lui qui se confie à l'homme. Allah que la maman bé. Ou à chaque éli qui pas battu. Puis dans un battu. Toi y est bani na battu. Mais na kocha monté mananga jamais pas moutou. Parce que moutou asaka moutou. Moutou ko bongwan. Moi c'est ko boya yo. Mo bala ko boya yo. Bande ko boya kayo. Mais on a moutou moko. Ou boya kakate. Ou lemba kate. Ou tika kabisote. Et ça Jésus-Christ de Nazareth. Et ça Jésus-Christ de Nazareth. C'est pour cela ma soeur, mon frère, tu as la raison de ne s'attacher à naïe. Na kangama Yesu, na kotika yete, vinanga mobimbe ça Jésus. Na kotika Yesu ndengeni. Parce que yé aboka kabakute. Yango mo Bible nous dit toute arme forgée contre vous sera nulée sans effet. Bazo bundisa yo, bitumba nyonso tu bazo bundisa yo et kozani les sans effet parce que ozana mutu. Ndeko nanga na yeko biso mkwalelo, longola misu ne pas batomokini. Longola misu ne pas baninga. Longola misu na famille. Zongisa misu na ngomba. Lokola an asalaki. Parce que zaki mutu akondima. Mutu akondima za mutu lukaka nzambe. Mutu akondima za mutu bondelaka. Mutu akondima lelaka te. Mutu akondima beteralis ata ba fingi ya kenda kolela pa batute. Zala mutu akondima. Tambo lokola an. Ana yebaki problème na ye bien. Ma bité nga problème oyo. Na okena pa bato mokili te. Po mutu mokili ko pesa nga solution mon côté. J'aime bien ça. Na sur ndeko nanga olandi biso opambolami na lite ya malam oyo nzamba cha kati na biso nazo biso ete tika kolela lela
tika komitungisa zala mutu ya kondima zala mutu ya kondima tambola na kondima lia na kondima mela na kondima longola misu na yo epa bato nzambe oyo alola alingaka yo abiete ata biloko ya mokili ekosala ata catastrophe naturelle ekoya ebouge bangomba mais bolingo na ye epa na biso ekokobouge ata mokolo moko te. Tu as un Dieu qui t'aime. Pourquoi ozolela? Pourquoi ozolela bato? Pourquoi ozotelela bato? Si je dis qu'il soit maudit celui qui se confie à l'homme. Telela nzambe na yo. Muto kondima ne muto telela ka nzambe. Gloire à Dieu. Merci nzambalo la poete. Olingaki était to partager moment où on a bande connaisse oyo. Bazota la biso. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Tchananga TV. Pour que la décider ba émission lokola oyo beaucoup banda kozanga yango te pendant ba semaine na bino. Oyo kalilo ba nzambe et fortifier yo ozo courage au téléma o la kitoko oza la bien malgré situation yo zanango malgré place aux zoami mais à travers le balanzambe ils ont fongola yo ils ont changé vie na yo ils ont pambola yo ils ont transformé bon moyen yo. Soyez bénis peuple de Dieu. Bo aimer émission na biso, bo s'abonner massivement to lingi bino mingi na bolingo na Yesu Kristo. Merci na bande konyo surtout balandi émission na biso. Précisément, à Mamie Soleil de Jésus, na kati à Genève. Et puis, pourquoi pas, mon ami personnel, Dadi Fagwa, Dolikanto Machuda, mes amis, vous êtes tellement nombreux, Yves Kambakson, vous êtes tellement nombreux, où vous soutenir Bisso, partout dans le monde, Joe Francisco, vous êtes Ebele, Micha Marciano, vraiment, tous ensemble, là, Bino, vous partagez toujours tout ça, ensemble, vous s'abonnez massivement à la chaîne Abisso pour l'émission Kitoko. Lokola Oyo. C'était votre humble serviteur David Tchananga. Loin de Dieu. To bandaki na prière, to suka na prière. Éternel Dieu loba Oyo pesi. Tikete simba motema ya moko na moko na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tomwani, à la prochaine. Bye bye.